Yo, zela tuna na question olinga te batya yo na miniature. Nalula miniature makasi. Moko batyaka nga na miniature neti nalala te. Mida Ogise azalaka nani na tuno na? Ah, Mida. Mida afi mobo ya tengu. Lokolo ebukana. Eh, afi mo ya tengu likolo ebukana. Fi mono ya pasi epa na bino nano wana nsima na kau kobongisa te. Olobi boye, olobi nini? Ayiba telefone a répétition président Joël ba réseau babengana ye. Na comprendre bino est-ce que yo mami ozala mayele? Ndenge oza bongo bi combien de personnes baluka babenga bango mama mais Luna azwi azwi temps na ye abi botika ko se mesurer nga na mama Sila. Abi ntango mama Sila azalaki nga Luna nazalaki te. Yo Mida ofinga Bellevue na soni ya Mida. Omona tie photo ya makolo. Oh, yo fingaka Bellevue na tala Mida. Oza na poto Bellevue, Bellevue akoma nobokola yo na poto. Abokoli na ndumba ese wana na poto. Abotoli abokoli na famille no akauki kosundola. Ebi combien de personnes oyo Bellevue atinda poto? Obi combien de personnes oyo Bellevue atinda Dubai? Oyo bazwi mpe vie na Oyo bazwi mpe vie na na nsima na ye. Mida, luka ochange. Toyoki kaka Mida wana alobi ke Luna lokola basakani na bandeko mosusu balobi ke bakaneli Luna na poto wana bango baza bana poto bakobeta ye. Yo Mida, yo botama na poto yo. Siko oboyi babenga yo mama to bato na yo bajali lelo babo babenga bango mama ya na sensi te. Donc Bellevue moto andima nde sobenga ke mama seke aza nini eh? Po aza mpe mokolo te, boza mpe kaka mokolo abela wana. Tellement bolingi bana mikie mingi. Olobi? Tellement balingaka bana mikie mingi na ba vie na bango. Trouve so bofinga biso toko supporter mais toyebi kaka obe vérité. Jusque là toatala problème. Ya mutu te o. Famille libota jusque là. Maboko pembe. Bolanda film na bino na titre Fara fara. Fara fara. Banani baza fara fara? Ah. Est-ce que Luna fara fara na ba jalelo? Yo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure, oh, bozolanda biso partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox 207 de la presse, Mobala Litutu, Yambou Zulu, Mobala Mwasi Moko, préfet de discipline, Mokuwa Moko de la presse, Yaya na Clarisse Plasma, Yaya na Darling Love, Yaya na Gloire Mbaya, Yaya na Zacle Mbaya, Yaya na Guy Mbaya. Voilà, Yaya baleki ebele. Merci beaucoup na bino tout bozolanda nga nayebisi bino désormais en tout cas bolanda chaîne oyo Elombe CC News Télévision. Toza bilombe parce que il faut Elombe CC News Télévision ezala wana mpona kopesa bino tous les actualités sur théâtre na biso ya Congo mingi mingi famille Libote il faut bo s'abonner. Et puis mingi mingi ba warrior il faut bo s'abonner. En tout cas et osala nga plaisir wandolanda émission oyo na yambela bino mo mopanzi sango muta théâtre musicien awawa na plateau na nga ya émission loba vérité. Voilà, merci beaucoup na bino tout ndenge bozolanda nga. Et lelo toye kovandela plus actualité oyo eza na théâtre et bakoka jambe oyo ezoleka na YouTube et surtout na bandeko oyo ole tosala mosala mais peut-être ekomi ya barando. Voilà, lelo tosola na likambo etali. Bainsulte oyo ezongi na ngambu ya Bellevue Kandi. En tout cas, ngai nabayi likambo na koloba ngo te, me naye koloba ngo mpo bainsulte ekomozonga na ngambu ya Bellevue, la patronne Poutine de l'écriture. Yango nayembeli bino mwana suka ya famille Libota. Toza na ye wana, tosolola par rapport ya badires ya Mida. Mida, nga na kotuna lelo mwana suka, Mida azalaka nani? Fo lelo aexpliquer nga Mida azalaka nani, mpo Mida akomi kolia mbongo ntina makolo ya Bellevue, akomi kolia mbongo na bilamba Bellevue akolata, akomi nayebi te. Mida ye moko akozwa foto nanu ya tai na ye te, atiango na internet, ekotele mpe mbongo. Et toujours ka Mida wana, tomoni sœur na biso, je crois bien Luna, aleki na ye, alobi na ye kaka ke mama Sila, parce que nga désormais, en tout cas, il faut appeler les chats par son nom. Mama Sila aza mama akobota nga, mais touta omona afetaki 50 ans, demi siècle, eza normal. Même nga naza papa Luna, mwana nga liboso aza na 23 ans, nga naza na 45 ans, mama Luna aza na 46 ans, donc j'assume na papa ya Luna. Siko bino bozoboyaki mama ngo etombokisi bino, elobi ata ya Ibra, bapeti baotomboka tomboka tomboka, otomboka nini? Bozotomboka nini? Mpo boza bana mike na esprit. Voilà, toza na Biaka Zanga, mwana suka. Bonjour. Bonjour, papa kulutu ya famille Libota. Namoni ndi oza méchant. Bon, kanda vraiment comme tel te, mais ya koloba nde ezali. Voilà, famille Libota na baotala yo na monde entier. Mwa liloba mwa moke, entrée de jeu, mpo tosolola bien. Voilà, merci beaucoup na famille Libota oyo nyonso tout vraiment oyo balingaka nga, balingaka famille Libota, balingaka Poutine de l'écriture, balingaka mama Arai Goshi, mama Morote, mama Ochigar babi. Vraiment merci beaucoup na bino maso tout bozwa libakwa kolanda biso, oyo boza kos'abonner, bozolakisa amour epai na biso. Nzambe alola apambola bino. Voilà, eloba ata Jemima Ibele, gros bébé de la presse, la fille qui dérange, mama Kioma Kioma. Nalingaka alobaka, nalingaka aloba mama Kioma Kioma. Mama Kioma Kioma. Oh. Ah. Obike Kioma Kioma ngo ezoki ya anglais. Ebetisaka bango motema. En tout cas, aza vraiment la fille qui dérange ya solo. Voilà, mwasi aboyaka kolongola manete mpo mibali na bango baokweya. Voilà, mikolo succès, miniature, miniature. Zela, tuna na question, olinga te batya na miniature? Nalula miniature makasi. Moko batyaka nga na miniature, neti nalala te, neti balongola nga te, nezala kaka batya vote moleka. Bianca Zanga, c'est qui? Je vois tous les miniatures. Donc nakomaki droit. Non, eza goût moko ya géri. Omoni nde macroix nde awa na poste yo ne nga mpe mokoli bosalaka makasi mignon mignon, nalula miniature. Voilà, merci beaucoup. D'abord tobana nanu, Mida Ogise azalaka nani? Na tuno nanu. Ah, Mida, Mida afi mo ya tengu, lokolo ebukana. Afi mo ya tengu, likolo ebukana. Fi mono ya pasi epa na bino nano wana nsima na kao kobongisa te yo moko nano. Donc nde eza bongo, vino nano matricule 00. Yo moko na moyibi monene na kauka, bayebi oyiba tiombo na répétition ya président Joël Bareseau, babengana yo. Olobi boye, olobi nini? Ayiba telefone na répétition ya président Joël Bareseau, babengana ye. Ah, zela na, zela na, pardon. Ayiba tiomo nde nini? Ye moto azalaki actrice ya président Bareseau, anda opesa makambo fio, anda kobetisa na président na bato tu ya groupe Mitema. Ah! Ye ntango bamadeso ya pembe baza, amonana te, aleka te na trois tableau te pa président Joël Bareseau. Aleka te. Madeso ya pembe aza wana, aubergine aza wana, mayebo aza wana. Ye oleka wapi? Tomate azalaki wana, alingi ajoue nini? Mishiko azalaki. Alingi ajoue nini? Parce que capacité na ezalaki te. Etinanga mpe aubergine aza. Aza wana. Ye ayaki atourne kaka soki deux fois, soki trois fois pamba. Quatrième répétition na ayibi téléphone. Président Bareseau akamwema: "Ici on vole pas, allez, bima." Babengana ye. Kobengana nyonso, babengana Mida na groupe. Alata, alata kanda epa bacomédien na moyibi oyo ya ye moko. Tika boye. Nde babenganaka epa président Joël Bareseau na moyibi na ye. Ye sikoyo ndenge abi, voilà place nazwi bacomédien na mwana erreur kaka ba nafingi comédienne. Donc yango wana ti akendaka poto, asilikela bacomédien likolo. Ah, président Joël Bareseau. Moyen te. Voilà, lelo tomoni Mida. Na likambo oyo Luna alobi ke mama Sila abengi Sila mama, tukoma kobenga mpe ya Gabi mama, tukoma kobenga mpe Ebakata mama, tukoma kobenga mpe Étoile mama, tukoma kobenga mpe mama Top, mama Badada international mama. Nayebi te soki ekoswa bango modèle oyo jalelo ya Sila Bisalu. Mida na bakuku mosusu batomboki, bakomi kofinga mwana mwasi wana. Donc esala mpasi makasi. Ngai nayebi mokolo mosusu nabenga mama Top. Ya, ya na ye, pardon, mama Top e. Abinanga nini? Abinga naza mama Top ni oyo na ya Top te. Na mama Top. Abiso obenganga, abenganga mama Top na mama. Voilà, zio ndenge moko na Dada international. Mama Leya. Nabenga ya Leya, abinga na to tata moko to mama moko. Abinga na mama na ya Leya te. Tala place bato baza komiyeba malgré tout. Bon, monde ya télévision, mais aza komitia, amilata identité, aza mama. Le monde ya théâtre te kokomisa yaya te. Aza amipesa vraie position ke naza mama. Donc ebele na théâtre balingaka age na bango aiguille ya montre etelema, ya basanza na bambula etelema. Vraiment, eza mabongo. Tala mutu lokola Mida, ozwi to ya kofinga mutu alobi rien que la vérité. Botika kose Respecte Sila Bisalu. Vraiment, abi botika kose mesurer nga na mama Sila. Tala place se navandisi Sila, eh? Mama Sila, obi combien de personnes baoluka babenga ba bamama Mida? Obika na comprendre bino. Est ce que yo ma Mida ozala mayele ndenge oza bongo? Obi combien de personnes baluka babenga ba bamama? Mais Luna azwi temps na ye, abi botika kose mesurer nga na mama Sila. Abi ntango mama Sila azalaki, nga Luna nazalaki te. Abi sikoyo nabi mabe te, parce que mama Sila aza mokolo ya mama aboti ngai. Mama na ngai aza na 44 ans. Mama na biso Sila aza na age nini? Aza mokolo ya mama ya Luna ya 6 ans. Sikoyo bino bolingi Luna abenge na abenge Sila, mpo soki abengaki mpe Sila, bino kaka bato ya liboso balingi oyaka mwana na aza impoli. Manquement ya respect. Amanke ye, bolingi boya bongo siko adore ye. Bezo abenge yaya, c'est comme si na théâtre ondie bolinga bobenga na bayaya, malgré olobi mama Top aboyaki yaya. Yaya ya géri ki mama ou ki yaya na théâtre ezalaka te. Oza mokolo, mitia mokolo to mpe lokola exemple moko lelo, soki ya Gabi lelo abike, bobenga nga ma Gabi te, bobenga nga ya Gabriel. Ta bamonaka Gaetan, bamone nani? Mama te, aza mama. Leti nga kuna sina aloba de ntina abengaka ya Gabi, bokata te, nabengaki mpo aza ya na nga. Boka bimise mokolo pamba, tobengaki ya Gabi signe oyo je ekendela. Ekendela. Po nga mpe papa na nga abengaka nga yaya, papa na nga persona mbayo oscar ando abenga nga ya Géri. Donc ozo comprendre ndenge tobengaka mpe ya Gabi. Vraiment, ozomona yo oza na temps te ke oboyaki mokolo na yo, oza na temps wana te. Oza mama, mwana moke lokola Luna areconnaître ke mama Sila aza mama, abe otika kotianga assiette moko na ye. Et puis motu soki alobi na ye ke nga nde naza boye, naza na génération te. Eme eza ye neti ngai na internet na bamoto aleki nga aza te. Eza opinion na ngai ya Géri. Azalaki na génération na ye, ondire moto akomesure na ye azalaka te, yango bamemaka. Alobi eza ye, eza mpe lelo lokola Davina mpe lelo akoleka te. Fabi ke na génération na ngai moto aza te. Oui, eza Davina ye lokola Luna amitie ye, amilatiki ye ki Luna. Donc aye na façon na ye mosusu mpe na théâtre amipesiki ye yango. Alobi ke non, bose mesurer ngai na motu te. Yango bino bokoka kofinga Bela, yo Mida ofinga Bellevue na soni ye Mida. Tomona atie photo ya makolo. Oh, yo fingaka Bellevue na tala Mida oza na poto. Bellevue akobanda obokola yo na poto, abokoli na ndumba ese wana na poto, abokoli na famille no akauki kosundola oyo ndenge eza bongo. Ata lipa pamba otindela bajosi na bino te. Ozoki ngo ata mabe te. Mida, baleki oyo yo moko osundola jos ye wana da tala zemi monene na libumu, mwana deja ye wana alingi kobota, ata kushi te. Okozwa na soin ya baleki na yo te. Moto oyo mona ofinga eza Bellevue, moza mayele te. Ntango yo olingi ofinga Bellevue makolo poussière, akende États-Unis oyo yo enviaka yango lelo. Et puis aza na mbongo koleka ye. Aza na mbongo likolo nango, trois restaurant lisusu mibale na ville. Et puis Bellevue atambolaka normal. Atambolaka mpe normal. Likolo nango oza so infirme, ebosono yo Mida moyaka na te mpona kofinga bato. Omikalkula na défaut na yo te Mida, omitaka na défaut na yo te. Ngai naza, ngai Mida naa na défaut, donc il faut naza boye, natika ma kofinga bato. Tala. Tobangaka kofinga bato, eh? Tobangaka kofinga, totalaka bato misusu wana avec handicap. Yango moi tobangaka kofinga bango. Bapersonne vivant handicap, ovaa na bino. Yo. Ye kaka nde azobebisa personnalité na bango. Mida, nga nayeba, na comprendre ko te. Oluka Karine Mokonzi, moto apesa ye gaz, ozomona yango lelo, bacharge ya Karine. Non, omoni. Bacharge ya Karine. Omoni, oui, ndenge aza bongo, adiyembela na mwa succès ya Karine mwa moke. En tout cas, Karine apesa makambo, Karine apesa ye makambo te ke aya na TV mpona kofinga bato. Non, ozomona Karine, soki oluki ye, aoya pembeni na yo, mais soki oye na ndenge moko ya impolitesse, aokito kaka. Mingi aluki ochange, eza malamu te. Abeta Karine kao. Yaka mpe babeta Karine kao na makofi oyo namona. Te. Karine, ndenge aza bongo, niveau changea. Madame Eviki Kuli, mama na Rietan, bientôt mwana mpe mosusu azobotama. Boga keba na Mida, baza niveau moko. Ata na kilelo, Mida aleki Karine na succès. Aloya, Karine aleki nde nini? Ebano ndeni ye aleka Karine? Nga kutu aleki ngai te, bo Karine aleki ye. Olobi? Nga kutu ye aleki ngai te, bo Karine aleki ye. Voilà, Biaka Zanga, komona Mida lelo azoya insulte Bellevie par rapport à badire, alobi Bellevie, famille libota moto etindaki ye, etindaki ye mpo aloba makambo wana. Preuve wana, etindaki mpe epela aloba makambo wana, ndima aza famille libota. Lelo basundoli ye, mais est ce que lelo, est ce que lelo Luna, est ce que aza prononça déjà ke naza famille libota? Luna famille libota te. Bapropos ya Luna wana alobaki wana, est ce que Luna eza apesa vraie position na ye? Tokee, tozonga. Aza kaka toujours artiste. Ah, comme actrice. Comédienne. Ndenge aza bongo, aza na place nde to babengi. Tala, omoni kiketo, yango omoni bato oyo be Belard azosangisa, oyo bajoue na Belard, ata bake kuna na SB, bajoue kitoko te. Mpo nini? Keto eleki. Boza na keto makasi. Bato oyo bajouaka epa na bino, bajoua mpe kaka mpa na biso. Mais tala nde bavandaka, ta badio na bango ndenge ekendaka. Mais soki baye mpa na bino, bokovandisa bango te, parce que Belaka aza motema ofongwama. Bakovandisa bango na siete na bango te, baokóma te. Mais tala kaka dio ya Gesho na Piro, ta nde ekendaka. Tala dio ya Dako na Vini, tala ndenge ekendaka. Mais soki baya kojouer mpa na bino kuna, mapapa. Tala dio ya Mochopi mpe na Mimika bongo. Ta ndenge evandi. Mais soki baye mpa na bino kuna, mapapa. Soki bolingi nini, il faut boluka bochange. Mwana na Luna apesa biso position te kaza famille libota, rien apesa te. Luna famille libota te, aza actrice comédienne na ndenge na ye kuna. Botika kose mesurer na Bela. Lapa Bela. Mida, naoyebi so Mida, keba. Omoni nga, omoni Bellevie akofutela nga mabiye na ye poto. Mida, nabeti yo, nazongi Kinshasa. Ah, tika boye, tika boye. Na likambo solo, nazoloma likambo solo. Mida, tobeti bino kara cette fois-ci, oyo ekoya eya. Moni kara oyo vraiment te, tobeta su kara te. En attendant, tozosala promotion bafilm, batouche mpe mama, parce que c'est comme si on dit famille libota ezotenir bino rigueur, bazoya kobebisa image ya Bellevie na bato, bino bozoloba te. Si, c'est ça. Ozomona bazoya kofinga Bellevie. Omoni ere nini? Tomoni mpe Bellevie aza trop bible mingi ere moko vraiment. Aza président Faci. Ah non, il faut na bloquer Bela kaka Nzambe. Non, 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 koloba bongo. Ozomona, ta ça fait mal. Ozomona motu moko boye aza na baresponsabilité mosusu, aza na bakilo mosusu. Mo ozomona motu moko boye kutu ndenge aza bongo, aza ta na eloko te, kaka nde atoyana mpo avandi na poto, fa finga Bellevie. Et puis combien de personnes oyo Bellevie atinda poto? Oyebi combien de personnes oyo Bellevie atinda Dubai? Oyo bazwi mpe vie. Oyo bazwi mpe vie na nsima na ye. Mida, luka ochange, luka vraiment change. Moni mpo wume na sa moyo, tika ofinga Bellevie. Voilà, toyoki kaka Mida wana alobi ke Luna lokola basakani na bandeko mosusu, balobi ke bakaneli Luna na poto wana, bango baza bana poto, bakobeta ye. Yo Mida, yo botama na poto oyo, baza na eloko osala Luna te. Luna otambola, Luna ntango ozala na nini oyo na Tour Eiffel, na namonaki Luna te. Mais Mida mpe lelo namoni na photo ya Tour Eiffel te. Atelema te. Bango na ba ese de Panama, bapoto na bango kaka ya bachambre. Olobi? Bapoto ya chambre na tapo te. Na salon. Yaya, botelema na Tour Eiffel ndenge Luna ota otelema na Tour Eiffel, tondima bino. Bino baa na Poto, Mida otambola, Luna otambola partout na Poto. Akotambola partout. Boyeba yango, bamama Chateau Rouge bazozela, nani bazozela Luna, maboko akofongwama. Luna akotambola partout, bakoyamba ye na Poto wana, okovanda nie, okamwa. Bolingi jalousie nini? Yo Mida moko, yo kobota Luna wana ti yo Mida. Ye mpe koloba bongo ta, yo osilika. Oh, akobota Luna. Baboya likama. Luna aza na 25 ans, yo Mida oza na age nini? Yo oza mama Luna ti. Bino bayese wana boza mama Luna, mwana bato ya mokie na basinga soutien rouge, bino nyonso tu ekiri na bino mobimba wana. Olobi nini? Na mama singa soutien rouge na oyo oyo aza suka mboka, bino nyonso boza mama Luna ti. Na papa Libani. Na papa Libani, bokobota Luna wana ti. Siko ketoni boyokela mwana na Oh, mokie ma chérie, wana. mon frère. Na mama chéri, mon frère, bango tu wana. Ye mpe nini oyo toyoka ye mpe aza so na mwana so mpe ezala so to lokuta ya 23 ans, baza kaka bagénération moko na baluna ti. Ah, donc Luna aza Oh. aza mwana ya bato nyonso tu baye na télévision kofinga ye wana, badialoliste wana. Bango nyonso baza baparent Luna. Ah. Luna aza mwana epa na bango. Génération ya Luna nani na bango nini tono otya nani? Mais kotala boye, likambo epelisi moto na internet na ngambu ya théâtre, ka likambo abengi mutu mama, ozogérer yango na ndenge nini? Oyebi eloko oyo esali nga motema pasi, ekamwisi nga? Bato baboyi Namoni babenga bango bamama. Kimotema mabe eza na monde internet. Koma mutu azoboya babenge mama. Et puis azobenga yango na ndenge ya respect. Oh, nga nde navandi na kiti boye, so babenga mama Bianca, nayoka fier na mitalinga bi. Oh Nzambe, ezwa lokumu, nakoli bongo. Yo mokolo olie combien de bonne année? 50, oboya babengo mama. Olie combien de bonne année? 50 bonne année eza wa omedemisa, ezali ya katikati. Po awutaki kofêter demi siècle. Oui. Oh, bonne na 50 eza wa to bana okontango ete na 50 so tokolemba ti. Siko oboyi babenga yo mama, to bato na yo baja lelo lo baboyi babenga bango mama, eya na sensi te. Donc bevi moto andima nde sobenga nke mama, seke aza nini, eh? Mpo aza mpe mokolo te, boza mpe kaka mokolo abela wana mandima, alinga toujours babenge mama Bellevie. Accepte yango jalousement. Mais bino koma bino so babengi bino mama, mwana bato mpe afingi te. Kutu dernièrement mabela babinanga e papa kutu nga azala mokolo ya nde omona. Eh, tala. Mais bato bazowangana kimokolo. Kimokolo na bango, mais tala moto aza koaccepter ke naza mokolo. Baleya ndaya, bamama top. Eh. Baétoile. Bamama étoile wana bamilatisa identité ke baza bamama. Mais oui. Et puis bamitia baza basi. Bamitia na place na bango. Mais lelo bino, nga nazo comprendre bino te. Soki babengi yo kaka mama, lokola mokili ekufa, mpo na nini oke obenganga mama? Ebandi ndenge nini obenganga yaya? Yo obotami na age nini? Sikoyo oza na age nini? Ye wana nani? Bango nyonso tokili na bango wana. Ah, ok. Baboti bino na baage nini? Tellement bolingi bana mike mingi. Olobi? Tellement balingaka bana mike mingi na bavie na bango, baza komimono nde bazalaka bana mike, bakomi génération moko na bana ya mike, bakitisa bango caleçon, nzoka boza mikolo, bamama. Nini? Mibimba baza komimona lokola génération moko na bana ya mike, bakokitisa bango bacaleçon, bakomimonake lokola bango baza, nzoka boya mikolo makasi. Ah ah, Luna osali mabe, Luna. Mais ngai na comprend te Luna. Et puis Luna akoki mpe koloba ke ndenge bomesiraka ngai na ye, toza biso nyonso tu baactrice, seke excuse, seke ngai mpe nakomi, akoki mpe kobude ye. Mais oui. Mais mwana bato alobi non, bomesire ngai na ye te. Vraiment. Bomesiraka ngai na bato ya génération na nga. Eh, aboyi na ye batie parce que abanda kotala basérie nanu oyo te, toyebi na mokolo nzembo te. Makanisi ya mboka malikinga wana, toyebi mokolo nango te. Basérie wana totala bango. Ya ozt. Eh, na basérie na primise esala mosala. Ah. Basérie babiso biso na totala série mpe bango. Ya bokolela ngai ye. Eh. Mama. Basérie wana Eh. biso kutu tozata te. Tokosokola na mbula. Mabele ka polele, mutakala yo wana mbangu kiu kiu. Mais ye wana, ye aza na age nini? Ye aza na mbula nini? Oyo lelo bino bolingi bomona ke mwana bato ya mokie bose akoki mpe kobude bino ti, akoki mpe koloba ke ye aza mokolo, aza mpe génération moko na ye, baza baactrice, parce que ye mpe babengaka yake tourne. Akoki mpe koboya ye, kofoke ye. Batikali jamais kosala yango, accepte ke aza mama. Sikoyo eloni esalaki ye, bandeko bazwa maloba wana ya Luna mabe, et puis bakóma koinjurier ye, bakóma kokanela, babete na poto, malgré Mida bima neti azokosa, alokwa ya Bokecu wa yambo aotikala ya concert afali te, azokosa. Et puis baretombe nezonga na susu ke bino yo, et puis Mida azoloba yo belle vie, on dirait moninga na ye. Tokende na mwa obi na place wana. Vraiment, nga nakoloba na Mida arectifie te, mpo eza nature na ye kofinga bato. Ntango azoba yo belle vie, nga mpe aloba yo Sila. So nga mpe, oui, ntango ye alobi ke Belle Vie makolo pousse, nga mpe nafinga Sila. Omona yango mposo okoma omona, mais tokoki kosala yango nano te, parce que Mams aza icône. Mpo toza mpe baimpoli lokola bato balobelaka. Normalement Mams aza icône, Mams aza mama, Mams aza yaya, Mams aza nyonso, asalaka fierté ya biso na kati ya Congo. Mais tellement yo Mida oza insensé, oza impoli, yango yo fo ovanda kaka na kiti nofinga Bellevie. Mokolo moko to omona Bela aya korépondre yo, mokolo moko to komona. Mais kokota mpe na carrière ya mwana lokola leti Luna, baminda babandi internet, bamela masanga na kazi ya libaya na basere na biso mosusu mpe ya bamikolo mikolo, otangi komona batonton mosusu ya mikolo mikolo, mais mwana moke batie na miniature, seke aza star na bango. Aleki bango na succès. Bapesi Luna mama na makambo sans le savoir, mpo miniature ezaka Luna, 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 ta niveau bokomisa superstar. Azokama bino, mais elle, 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 elle n'a pas parlé mal. Eh, c'est quoi ça avec vous? Oh Luna, tu es fort, tu es formidable, hein? Tu es fantastique, hein, Luna. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, émission de vérité. Bolimbisa biso, eza pena toujours na minute oyo banda ko déborder pena ba minute te. Bianca zanga mwana suka famille libota. Vraiment ba question ezalaki ya ba réponse ezalaki yanga. Nayebi te soki na ebande nabengaki yango analyse, eza analyse te, eza émission Loba Vérité. Toyaka awa mpona koloba vérité. Désormais, so bomoni ngai na invité, peut-être nakoyebisa bino na ebandeli eza analyse, mais so bomoni ngai boye, bobenga yango émission Loba Vérité. Biaka zanga, liloba nini okolobala bandeko oyo balandi biso, oyo batuti mwa lingala yango mpe nayeba yango te, oyo bazalaki choqué ndenge bamonaki Mida azose moke na Belvi, acontinue toujours bango bamanke bato nyonso? Mida etikali kaka manke tata na ye na mama na ye, nayebi te so bazala na bomoi, bakufa, parce que amanke président Elombe nanu icône, lelo akomi ntina Luna, Luna Bellevie, donc partout azomanke motu nyonso tout. Donc liloba nao nini okoloba? Ngai eloko na koloba, Mida kolemba te. Mida kolemba te na kofingaka Bellevue. Mokolo otika na omona ozoba, mokolo otika ofinga vraiment Bellevue na omona kizengi, mpo obandi na papa Masumu, okiti na président Elombe, oza na génération otika te. Ti tala niveau bokiti ba ti epa Luna, mwana bato ya mokie bongo, bokiti okoma ofinga Luna, mwana oyo aza innocente, ayebi ate eloko te, angelo oyo bato ya Nzambe. Yo okomi kofinga Luna, opese maloba no te, okalikila yango te. Yaya, continue kolemba te. Mokolo tika kofinga bato, nga na babengo zoba, na babengo vraiment kizengi moko du jamais vu ngai. Ah bon? Voilà, bambote na yo quand même na bato balandi. Bambote na ngai na bato tu oyo, donc na famille libota mobimba, Odette Lesa, famille libota, Jenny Lema, famille libota, Mifi Lesa, famille libota, Nadi Kialuta, famille libota, Irène Kialuta, famille libota, Karine Zanga, famille libota, Jocelyn Kialuta, Patricia Branco, famille libota, Rose Mengi, famille libota, Adajo Lubanzadio, famille libota, Guy Basket, famille libota. Oh. Oui, oh. Guy Basket, famille libota. Mon vieux propre, babi wana sponsor na biso, babi Pablo, na kati ya Angola. Pablo Kine. Pablo Kine na kati ya Luanda, babi ye mpe susu famille libota. Boss azaka moko, Pablo Kine. Pablo Kine. Eh. Babi ye wana susu famille bo ye Jerry Mutabi azoya. Abi soki ayebi so mibali toke sendwe. En tout cas, Ah, sikoyo, Pablo tala Kine. niveau, tala niveau fam, tala niveau famille libota. Yango moni Sikoyo, basalelaka bino zuwa trop. boyela biso nani bino? Est-ce que bino kuna boza na Pablo Kine? Est-ce que bino kuna boza na Guy Guy Basket? Boza na bango te, Eh. boza na Jean-Paul Kapinga te Est-ce que bino. kuna mpe baza na Ani Malonga? Baza na ni malonga te, bakozwa ye wapi? Bakozwa bango wapi? Mapasa mama na Élysée Lomunda. Yaya, yoka biso bamama Fifi Makuta, bakozwa bango wapi? Ah, bino boza na pasi e bino leta, bino baolukaka bato, biso nde toza na baprêtre, toza na baboss, toza na babosses, baza wana. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, wana ezalaki Bianca Zanga. Tolobi par rapport à sujet totiaki ya Luna quand même amati miniature. Luna, force à toi ma sœur. Eloko ezopesa bato kanda, bazolinga baage na bango etelema, yango wana epesi bato kanda. Olobi no mabe te, force à toi. Zala okima yo kutu oke poto na nsima ya Mida mokangi foto na Tour Eiffel. Nayebi te, Mida azala na foto ya Tour Eiffel sera yaka sika bwaka ngunda ki azalaka lesbienne ou bien koma mpo bango bangunda babwaka eza bangunda balesbienne, bangunda bapede bango na baliyanzi na nzela ya Turquie, après Turquie, Grèce. Bobwaka ngunda balesbienne, ngunda bapede, toyebi bino. Na oya mpe na liste na otanga bino bato bobwaka ngunda na nzela ya bakipede, na nzela ya kilesbienne. Bino bato boyaka na internet, bata bato te, bato boyaka kofinga biso na internet. Ozala no fidèle na kibomwasi no te, ozala no fidèle na kibomobali na yo te. Mozoya kotelema na motu aza fidèle na kimobali lokola nga nyarbivore, ozoya kotelema oloba na nga. Ah, trop. Donc ma trop. Donc merci beaucoup na bino tout, merci beaucoup na Clarisse Plasma, Elombe CC. Bolanda biso toujours na Elombe CC News Télévision. Darling Love la Canona, mama na Darcy Misenga, bambote na yo. Aimé Kaika Embeli Boulo ya Diamant Master ya président Fatshi nazalaki ne déjà lobby aza na Kin en direct de Belgique, awuti Belgique, toza na ye na Kina. Mais apeselanga mama Mise Misenga bambote ebele depuis Belgique, mama Lopango Brigitte Savané. Savané depuis azalaka na mwasi moko kaka, kombo na ye Brigitte Savané, mama Confort, mama Confort. Mama Confort, mama Kabaka, bana ba Bellevue wana. Kaba soki ye aye, tozalaka ngai ye Salima. Vraiment. Artiste comédien na président président Muyombe. Gauche. Ah, mais wumela na yo. Brigitte oleki bango. Eh, mwasi moko takokani na yo. Voilà, merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis merci beaucoup l'assistance. Il y a les grands Gaulois, Bandeko, Chouchou des Gaulois, Suzakani Énergie, et puis assistance, il y a Ballon. Ballon, Ballon, Diane Ballon d'Or. En tout cas. Diane Ballon d'Or. Sambiche. Et puis Migra Malunzi, Papa na Enis Pemba. Irel, Irel Tomo. Tomo. Ye kutu kombo evandi. Ah. Montréal. Allez, on se retrouve. So bofinga biso, toko supporter mais toyebi ka obe vérité. Jusque là toata la problème. Ya mutu te o. Famille libota jusque là. Maboko pembe. Bolanda film na bino na titre Fara Fara. Fara Fara. Banani baza fara fara? Ah. Est-ce que Luna fara fara na bajalelo? Yo. Bayo. Bayo.